Voilà, vous êtes là. Bonjour, bonjour, dans le monde entier. Bonjour Paris. Bonjour tout le monde qui me suivait à ce net moment. Vous êtes là chez Blandine, là où ça s'est passé, les dégâts qui a été hier. Et ces dégâts, la police est passée, ils ont constaté. Mais sans les savoir, bana wana ba yebite ke nazalaka na caméra nanga ya ngoyo. Naza bien équipé na ndaku na ba caméra partout. Donc caméra yango ezwaki bango mouvement na bango nyonso. Porte oyo soi-disant bayaki ko buka yango. Sko bayebaki te ke baza bazoba bayebite ke natanga na bengaki mbila ba visionner caméra ba monaki de bayako sa désordre. Ça c'est chez moi. Des gars au basali yango. Mais je suis bien sécurisé. Ce qui basaye mayele ba monike alarme caméra surveillance. Il fallait ba kanga minoko. Bango bayebite tala serrure, liboka blanc omoni caméra yango yo. Et loko basala ki bayite ke bazui bango mobimba. Donc tout ngane naza bien équipé chez moi. Bomoni caméra naza très bien équipé chez moi. Donc arrêtez de m'appeler. Bobenganga te dossier za déjà na mbila. Dossier za na mbila mutazo gérer parce que central yangoyo. Moni caméra central yangoyo. Ezo pela donc ce que alarme za bango bayeba kite pourquoi mbila yaki. Bayeba kite. Donc ngana Blandine no soko je ne peux pas trop koloba belé botika ko benganga. Na bangi mutute botika kobenganga s'il vous plaît. Maintenant dossier za na maboka mbile fongwa mi ba visionner caméra nanga mobima na kati andako. Naza bien visionné. Na la sabino partout. Nana caméra partout. Voilà. Bomoni caméra ya mi balé yango. Caméra mi balé yango na chambre bananga. Donc je contrôle tout en distance. Caméra ya mi balé yango. Nazo la sabino siko des autres OK nango ka boye. Caméra mususu yango yo. Ezo kene mbala moko accès na chambre nanga. Caméra mususu yango yo. Maintenant, botika ko benganga ebele, botika ko luka nga ebele, awa c'est chez moi. Baya kinde awat. Soit ça basala ki. Allo Paris. Chimani kale abaki alos. Allo Paris. Allo Paris. Allo Paris. Allo Paris. Yo. Allo Paris. Namoni. Allo Paris. Allo Paris, allo bana monde entier. Allo. Bona monisko to kene na ngoka boye. Ngabla ni na olema yo te Zidane, ngana olembo ko jamais. No lembo te Zidane, no memo ka likolo. No lembo te? No lembo pourquoi? Ngana olembo pona nini? Yo memo ba problème na Chantal Bola. Na tika ko sala loka mabete. Zidane nga tika ko memo na problème tengai. O bona minute to kene défi. Longola soutien gorge. Toke na mona nécessité matolo. Nga kuna sana chirurgie c'est dikité. Maman Gesso, maman Paradis, Chantal Bola yemoko. Ami sala ya m'appelle encore m'appelle ngo pe vima kitoko. Zela Zidane ne sili yote Zela. E be meno Zidane tout fina nyama. Saka na ngai be mena yo. Yo zo lukanga na ba problème na vie. Yango likamni ne sila kate. To zape ka camarade to pe ba époque ité. Époque monte. Tout fina yo. Nazo na ilamba nini ase tout final Zidane yo oliosa ni langai na mitu na katile lelo oninga na sala Zidane ti lelo eloko nini nga na sala Zidane eloko nini nga na sala Zidane bana monde entier na yebite akonga pe na lela choko choko ngonzambe choko Zidane nga sala eloko te na vie to bandi guerre on comprend guerre moninga na lobaka belete na lobaka trote bato be bayisinga Blandine ko kipete Zidane mais yo wana problème tiko kosa mokili to samela église moko yebi yango Zidane obika to puyanga na église moko oyebi yango na minute tala poudre zate Zidane longola poudre Zidane longola poudre nga poudre zate yango momoni poudre et saté. Zidane longola poudre. Zidane longola fond de terre. Baksaka 4 couches à fond de terre. Zidane longola. Pour nga na memo likolo sikoyo. Na lobakate bomoni na medio ndika keno. Zoba ne bolole na yo. Na yo mutolingo diembe la pour nga tanga kombo na. Na tanga kombo na hotel. Angelio sazawa na shoka pika zana bako so charger na yo. Esther azana ko so charger na yo. Nga na prefana na finga bato nga na Monique to kene na eboye.
Bamusu na sina sisa bino kalati. Yango ni nango Chimène Kele abakialosi. Chantel bola ske. Gisèle Iloni. Botu ni nangai mama leki nangai. Louise Anna. Bon, devoir. Zela na yela o. Zela. Ebe meno nyama. Zela. Zwana nous passeport nangaye bembe ya Zidane wakasi na camarade nae na mute poki nae po sakanela ngaye mbesi no nyama Zidane. Yo kasi no bango. Kasi no bango to beta na makofi Zidane. To beta na makofi no bango te. To beta na makofi Zidane mbesi no nyama. No ti ko te. Na tia no téléphone na charge pour na boy et on a bandi ma kamnange kata. Non ti côté. Ah papa nanga yolanda kaka yolanda. Botika nani ko benga ngero yo bolanda. Na tia no charge hein, c'est bon. Donc on les charger boy. Et ben meno nyama. Na vanda na media na finga kate. Shokapik lina. Na finga kate nga vanda na media na tubola mutute. Zela qu'on a béni solo passé pour ebembe no nyama Zidane yo kinga. Ebembe na yo. On a le bembe na yo Zidane ebembe na yo. Oye za identité nanga. Bon moni photo. Na âge mo na yo to moni âge nanga. Âge nanga yango. Na âge mo na yo te Zidane. Siko nazo mema yo sko likolo. Mbesi no nyama. Tala, o moni ba entraîner ba sorti. Chimène Kele abakialosi bene nangi image o moni ba entraîner ba sorti et bembe na Zidane yo kinga imbécile na yo ya mamu ya boto na tato ya bota yo tout fino nyama nga landa yo te na vega ka ote na luka ka ote moni na kenana ba Maroc imbécile no nyama Zidane imbécile na yo na masa na ote tota mona esika mote ne ba ba linga ba diembela na makamnanga na calculer binote Daniel Kilalu. Yebisa bateau balinga ba diembela sima nanga non calculer mutute. Je calcule personne. Je ne calcule personne. Zidane yo lokolo finganga 2 fois na média. O finganga 2 fois na média Zidane. O finganga 2 fois maman leki nanga témoin. Après ça ba conseil pour yo so na maman leki na téléphone. Makari lenga benga zo yebanga to sambela kanabima Zidane. Ko perdre temps ebelete. Ngano rendez-vous dimanche Zidane lobby. Ngano toke l'église. Ne se mieux to beta na libosa ba sali na Nzambe. To ko beta na makofi Zidane. E pembe na yo Zidane yebisi yo. Tout fina yo. Ozona ndanga. Na boy ko finga bataka no na ba mama no mena zo finga nde yo mutu. E pembe na yo. Ko bana bo mwana ningo ko latino ko ba mukuli. Tout fina yo Zidane. Oyo kinga. Imbécile na yo. Moi c'est mon sabagage sans manière. Nana finga yo na mandami onanga. O mona na tanga ko mona na mir nanga. O mona na luka problème na mir nanga. Zidane 2 fois mo finganga. Ya liboso o finganga, ça fait 2 ans passés. Ya mi balo finganga surtout année passée. Les gars maman nango azana New York. Les gars maman nango azana New York, maman leki nanga en ligne awa. Les gars maman nanga propre. Ngana famille à pauvreté, imbécile no nyama. Ngana famille à pauvreté Zidane. OK na mateto tuni famille nanga bako betelo li solo, imbécile no nyama Zidane. Oyoki. E pembe na yo Zidane. Tela na sona na batu musumu na kosona na ote Zidane. Olinga pe ote mele pa nanga. No tiko turo ote Zidane otiko te. No tiko te o moninga mama ba fi wana mususu bana na tana ba kote po ba légère. No beta no mutu Zidane. Yo luka ngaponi. Yo ke luka ngepa mutalomi. Oko luka ngepa mutalomi te Zidane. Oyebe siko ozo ngati. Nga vana na blame nini. Adresse na complet na vana kana blame nini. Pourquoi yo luka nga musika? Obosani ke na za adresse na yo. O uto sala déménagement. Nana memela ki obiloko. Bofra na ngate Zidane.
oke na adresse na yo mais loko yo muto luko beta nga nazo c'est la yo Zidane yo muto luko beta nga no c'est la yo muto asale lo déménagement na ndaku na yo oya ke no memo bloko na Conforama tout fino nyama Zidane bembe na yo oya memeli yo biloko ya déménagement na yo boboya na papa bano mbesi no nyama Zidane nani oye bate kolukanga musika te netinelo adresse epika na adresse na yo oye biango mais vu que yo mutozo luka obeta nga oye besiko kozonga siko ngana po match yake ne kitoko bana mona te carton rouge yango yo le banga Blandine te carton rouge yango yo le banga Blandine te rendez-vous na Zidane lobi na église makari lenga toko beta na makofi libosa ba apôtre na ba prophète yo mona bima ngana mona bima Zidane yo mona bima ngana mona bima Zidane okotia mutu na ngana seto otika nilembo mbesi no nyama ngana azaza na bina na kidanse te ngama memanga ngulu te boni boye Zidane yango ngamunino ngana mema na mokili nzambe mutu nyoso kaka Blandine obaluka boye Blandine ozonga boye Blandine yango nini yango toza bandimi ya bima tosambelaka na Zidane esika moko makari lenga yebi tosambela na Zidane esika moko na sala Zidane soki mokonzi ya ba fioto soki mokonzi ya bangulu soki mokonzi ya basoso ya bantaba na sala elote Chantal Bola aloba reconnaître ma bene Gisèle Ilongi mama Loboko Rita Mayabu Karabank Chantal Bola alobi non alobi non ndeko na ngai eza berere ezalaka nango na bite mama ngeso mama paradis likamu te biso to tusa mama baku na kuma na nga bien na batu nyonso likamu ne eske boso bomona nga na tanga komba Zidane na munoko na nga poa Zidane boniko ofinga nga 2 fois na vie non 3e fois ko se répéter te to peta na makofi lobi libosa po ya prophète to peta na makofi lobi libosa ba umuna nzambe ngana to okeli kolo kosa mokili koko sanga ko ken ko ngepo mutalombi te okeli ko ngepo mutalombi pourquoi yo mina ngepo mutalombi ngeke na mutalombi se ba pesi nga rendez-vous na zuba bien nga ba soirée na bibi na kei yo ken ko ngepo mutalombi poani mema ngesi kanga na mema yo apporter na somla ko ba champagne na ba whisky oyibanga mbongo Zidane zongi sana mbongo na nga ba diambo senga boniko pourquoi na kauka mungongo be nga otiaka ba photo ko tia ba photo te kolukanga musika te to beta na makofi liboso église abima ngano makofi Zidane yo zoke no kokosa na liboma na keluke boye ubio kene ko senga bambongo ne omesana ko senga bambongo na banganda na senga te na senga kate bana monde entier bana Paris na senga te Zidane yo banana luko tourner mission sans maquillage Zidane maquillage te boye omono te boye wa o te boye wa eloko esate sans maquillage Luka Navandika calme, attends, je bois un peu. Na komi je bois un peu. Royo. Okomo matanga na cerveau. Na muna mutu mo bozo ngo diembela, ngula keste royo. Okomisa Florence Bandu mbana na yo. Tala, différence yana. Zidane, différence yana. Nga kutu chirurgie esthétique te mama. Différence yana. Zidane, non memo likolo, différence c'est ça. Boniko Zidane, boni o meminga na tolo no loko eloko mususu. Boni o meminga na mapeka no loko eloko mususu. Quel est son nom Chantal Bola? Olembi Chantal Bola. Pobino na bino bo so na bien. Chantal pa wanga na peta, ye pa mela na diamba. Yo pa mela diamba. Moswa na bino bata groupe moko. Ndaya na vandi abo na kipaka vino te Zidane. Na pinga na mi José za wapinzambe. Mi José témoigner na nous Zidane bosani na mema ko na ba taxi à Lix. Ngabi mana na tamo na ba city gote Zidane. Oketi agelor via ipia batu na ba kisi njoko oketi bon pourquoi. Ngana tamo na ba Uber depuis na bakanganga na tamo la sous na permité. Na tamo na ba Uber ba voiture à luxe. Ngana moi ça ba patron na moi c'est le quoi ya mutu na o va da eta. Toko na ko memo likolo makasi Zidane. Non memo likolo makasi Zidane yo yebi famille na nga très bien.
Biso to sala komo na matete mbesi no nyama Zidane yokinga. Mbesi no nyama lekinga na liboma te. Ba espèce lokola yo. Ba espèce lokola yo. Wo bazanga mutu na makona ke no wapi. Na ke luke pa mutalombi. Ke do singa ba formule oui. Non mais la formule to monite. Je bois un peu, c'est du martini. Je bois un peu, je mène quelle abakialos. Je bois un peu, je dis tu m'as moulouba. Je bois un peu. Tout finon nyama. Quelle conne celle-là. Donc il dit non son ego dans les médias. Chocapique de moi. Je bois un peu, Esther Angelos, je bois un peu. C'est qui encore n'a pas sonné héros. D'accord, c'est Zidane, bon ça n'a même pas moulangi. D'accord, c'est Zidane moulangi, n'a pas on a mouté un pessin nyama. Ah non, là je tourne mes vidéos, c'est la journée. D'accord? Je suis en ligne. Ouais. Je tourne mes vidéos. Nakanisa ki Zidane. Et ben maintenant on a mon tout fino nyama. Imbécile non Zidane. Oyoki. Nakanisa ki Zidane. Bon, ok, non on a cité. Oyeza ya Maroc, moni ya Maroc yango. Oyeza ba devant non pe sa Zidane. Avant on a soit na soit attendu si passeport on est na ba visa. Na ba visa te na ba voyage ko ngate. Non so non souté. Imbécile. Yo que nous pas Moutalombi, nous avons notre bête à Ganzango et pas Moutalombi. Et moi je suis une fille de classe, hein. T'as là, en train de ma sortie. Moussoussou, non, qu'elle ne combien de pages déjà. Au moni, il y a Liboso Yango, Blandi non sako. Il y a Bibale Yango, moni pas en train de ma sortie et ben maintenant Zidane. Non, qu'elle n'est pas yo. Il y a Misatou Yango, au moni, il y a Maroc, non, qu'elle n'est pas yo. Au moni pas très sorti à Irlande, au moni Yango, imbécile non nyama. Omoni oye sukisi makambo États-Unis yangoyo imbécile no Zidane oyokinga tout finayo ebembe na yo que les autres sana nuki zongana no ki danseuse zongana no ki danseuse ngana beta na New York 7 jours na cosité 7 jours na beta na New York 7 jours 3 jours na Dallas botu na Raf Ngindu aza témoin Dessus Escobar journaliste à Raf Ngindu ya Congo promo imbécile no nyama Zidane. Tout finayo bembe na yo Zidane. Na ofinga batata na ote na ofinga ba mama na ote po na apone na kola bongo. Na famille na Facebook. Mais na kofinga bembe na yo Zidane. Tout finayo banda ba boto banda bo ngona tini ko koma mamukolo bembe na yo. La prochaine fois, viens me chercher. Ngano rendez-vous Facebook, lobby ngana rendez-vous na Zidane l'église. Il faut aussi ça mon ko loba po na internet. Pourquoi? To sembela ke église moko. To sembela ke église moko. Je sais aloko, merci beaucoup Josie, ça merci. Nasi ça non Zidane. Na be loko kana sala moi so tendela kindoki. Yango media ezanini on. Ozane porte-parole à golf qui va porte-parole na ngate, va porte-parole à werate. Hein? Kenena qui porte-parole de monde ba bo ki sa ope kunate. Eh Yo luka blandi. Neba musoso ba otanga komuna ngana internet na otanga pe ba komuna binote.